na vie soko yebité au moins quoi côté na eza manko ndiro tya mukilika ko zo yede baninga bakende liboso or biso tout rôle moko est-ce que tous les mbimbi oyo comme rati tonga ba boka na fuli pele na frigote faut détecter bazo net ya biso ba biloko de détecta obi la jama songa na détecter na sentir que na zolo solo mabe mais solo mo kate na comme sango gu awa fa zalo ka biso tabata jazz et yinde bongi na suis mbongo na Côte ville ce que simbité tombola aïe avec écoute à mon raté ma timbela que côté ça danger qui dans la pente asi man zeta bima na coin moi le bon okabe na poko ma demi na poko pe moi e konza so vivre bongo yo responsable. L'on va dépenser le Kyomutu. Qui ça? L'on va bien. D'être ça. Les magasins tout le monde sont à Piak, ma solo neka. Ah, gouvernement, remaniement. Quand on a l'on va payer, moi ça n'a chiquito. Photo voyage à Néo, on appelle comme Mokate. Oui, tout le photo kende. Mokate. D'abord on a prouvé ta coba ça $50. Va changer. Mais c'est quand il y a un micro, tu as un fimico. Base. Wana bandi otoma mapeka banyonga mapesi teme na bara boya ba DC tikala kana tikana ngo ngani ngaba mbongo te changa kilo poshi talawa o mboka tala makam to kutana ngwawa awe zande kwata ntuga ngam na je bisayo to sala ngo biso tu yo bima yo makam ngana sala ngaza na ndako mona ofuta na kango na sete. Mais si on a qu'un débat, on a tellement belle à fongo là, on veut que nous s'appelle quelqu'un qui a un docteur qui paye attention ici. Donc quoi y a yo? Tellement belle fongo na le retour de la Ngongi. PDG. Na barka na barka mais c'est comme bah. So ça te caille mon pa, wa travailler fongo, mon pa o. Bati ka au prêt toi ka. Na ko aider bino. Oh mon tala. Na yebi ça yo, ah ça va schéma technique de guerre. Qui ça so côté na monde otoko comme à l'obité ah faut bosser na souci so ngo vient qui ça toqué pour libande za kwa kasho bongo kasho au moins ba texte c'était biso za qui ça to comme ka ba tumo bilongi ba débourser là tozo seka lokwa to lela gwa ko seke bunga bilongi comme kwa matanga mnaka muta seka ba ko fe nani azo seka nakati matanga to ki motema nakati ba ku felite ko seka bilongi débourser là mbimbe kota ka suite bambange koya ko bambanga na biso te ba funi biso trop moment na mbanga ezongi tezaka kwata nani yakina nani na tesa ça comprendre base Pasteur John oko pesa sous ba jeune lelo par rapport à ndeto vivre lelo ba anniversaire o ba keto anniversaire sous ce mati makasi moi si lelo a vivre na mobali donc soka fêter l'anniversaire te seka za mobali mabe wana za bongo soko lingi mwana ba tout en charge na ye a otalela yo mto lingi anniversaire ne so commissaire la ye e boso na lelo te mais soko ça na ngote bongo na kamoka ngamoko bidon 20 litres na zoko komi tombola tele ke baksa 40 litres likolo o ba dégani to salaka na te ça comprendre ndebe rena bisa peto kota mulonga mfutema ba délivrer nga yani salaire matité o ba to ba ngala moni payer baby to ina charge ndeko comme belé salaire matité ozaki na mwana moko bando ko kaibo comme na bana 4 salaire matité après ba ngala moni payer ezaki boetin biso to saka boetin yondo na bana na okilikili. Ça, c'est le remède. Nous avons fait un périmètre là. Tu mets ton côté de mon prière na délivrance. N'a rien à voir. Dans le banofré. Changer technique. Vie longola soni. Soko longoli soni. Oko kumisa maloko batinyo so bazwa. Dans le bar chaque fois, batinyo so babeti tolo na vie. Ba otine ba famille ka ko tokanisa te. Ba sisi ba classe malonga te ndenge to bangela bango. Vie eza courage na technique de guerre. Tango za jeune, telle catégorie change ngo sokola. Ke banana masa libanda mais chez biso manka. Père Anouni a l'embito kufi. Ba peche bele bazawa. Bana sel ba boto benga noko. Ni yo na kosala po sima malgré tout na tanga te loko malonga ezate. Est-ce que po sima fona le kakana ba niveau mususu na ko se rattraper comment commerçant. E bandi wana. Mutatiki kina ya bima ite makenze la voyage. Tonto ka sone shikito kema kama mai. Tu vas souffrir ta timbeli vision. Ah je pousse à trouver la demi-finale à vie. Ah tout de comme au polo longwe. Match à 85 minutes, on a acheté des passes pour 1-0. N'attaque! Ok.
toke de bataka biso tuto chabia comme sango équipe batikela bataka na premier mi-temps mboka malamu batikela tata sala yimo soki yindi na mama toke chamesa na wenze soki zuwa na porte ndako mwana kokiachi mwezo simba bete classe za kama elle était impuissant ou me rappelle bimade côté na mbongo mai akoma commerçant va ba challenger biso tout kwata n'était ça comprendre touche à tout n'était ça comprendre toke na temps yo za wapi bolali la litro bozoke na kokwena sa koseka na ndako na biso toza intellectuel intellectuel mokate bo souffrir bino nga ma mutatanga liko mokate sengi voyu lipa donne-moi un peu sengi na français pe bongisam donne-moi un peu hein non seulement c'est pas trop mais don dima pas trop mais tout mon femme saka na mboko awa okoyeba bozali na posa mona pasteur John yeyo toli a pété apesa bino pona bino ba jeune en tout cas oyo pena eda bato belé et si ça peut toi chômage nga mona présent 4 na mboka oyo pasteur John par rapport ya lelo sur mona phénomène mati surtout que bino pasteur vidéo na ba pasteur nyoso aleka bo vidéo bon so bino ba pasteur so bo salon biso ba paganto lo banini est-ce que soko za musala nzambe ko tia semina bilamba te so eza bongo c'est ça bongo donc le ponite est-ce que mutakala liboso ko betsa libaku ke bimisika na mukili yango na par rapport a ezala bozo ko sambrouiller na makambo etali binote mutakala ya bato libala na bango ebebe bonga yanga na onini o ebele beba sima na bango te bonga sima na bango na bongisa eza makambo na rien à voir mon frère na ko sauter botika kokota na makambo etali yo nanga te to kipo yo nanga tozo sala toye mukili lokola babusha Adam mutu muta respecter karo na yemeto se kipi moko so koti damu te ko matela muninga te conseil na pesi yo suka na karo na yo so ko liama tika banga chance ba kendo bonga so kangami na conseil la kota Adam a sauver yo où est le mal bokoti na makaro na binote eza mutaka na bango e kolonga ya bango te tikali ya bango to tana modèle nyo c'est ça ya bango total ba porno anana même mutaka na bango musika etika na ba posa et alors so ko si mutaka so kangi c'est ça mutaka là si on n'y a pas danger pour moi, on a comme il se manette, mutaka le moyen c'est que bimi mitumi ça tout mitumi ne. Et c'est pas mi mutaka ça mitumi ne. Quand mutu mo connaît ya yonanga où est le mal. Tika ngo kende so kende ça makam na bango ça la laisse. Donc il wana ko betela ngo telo te fanda so ba pengwi bango so ba ko tali felo bango. Yonanga na to ju accès ko talo la te marqué tout on a ba verser. To tamba na nous bien. C'était ça comprendre. So cotiser te retourner musina munene te ba tiena sani ya nani. Wana risque. C'était ça comprendre. Base penda schéma. Donc renti yango penande kwata. Wana toujours pasteur jeune en plus abina toujours batoli toujours à péter ba naïb que non ba jeune toujours ba changer par rapport au pasteur jeune. Nous on a toujours rebellé, soyez toujours branché à Christ London TV. Christ London TV a découvert exactement rebellé tout ça na pasteur John awa tout ko ba toujours naé na makambo ya masolo. Pasteur John tu es que les sous que non il fallait voyager ba prendre le visa. Est-ce que c'est à solo te saki na wezaki bon wana makamike mike zaki ma ba frère kako ba saka na maison Schengen ba sœur wana donc invitation ça est correct bon habité na ba bangela kité ni bon habité et ça ba mindela ngani to ba saka na maison Schengen ba congolais o ya biso ya RDC ba sala na kati nde ba yokana ki tanto batali a passa John na ndeko kapashi ba kende poto pona nini ba boyi kaka bokuba na bango na yebi pété bango ba iba raison mais so tali bango pe ba za ba jeune ba mikoloté bo toucher bango na yebité sentiment na bango bon nzamba pambola bango pe na idée na bango donc ça non ça passe ya te que so ke poto nde so communauté et puis mu kono kende poto ya te que poto zonga sima pona retard ko musika nanga yo zaka place ezalaka donc vraiment pour autant les arabes expérience ya vu ko yeba hein et ba organiser mu na ba chaque fois so tambola zaka ne kenge ke ba linga batu nyoso me kopesa confiance na batu touté on ne sait jamais qui est qui bon ba kufa na poison ba lire pas ba payate pas mutandima te ma baby sai ça na vie attention na vie zale kenge atoza na camion asika ko pengo confiance les katé tala non était à prince je go zapper ma boule boy ko conseil prince bomisio et tout ça se comprendre na vie faut za ne kenge donc ba chaque fois ko boya les malheur te pourquoi malheur pété yaka na mona batu oyo ba sala likambute ba kota prison ya ofele ba chola ma quartier mobima njo ndé mu pepe mabele kaka so zaka libanda ngaka dai nzamba permettre ya kota kasho ya innocent hein po chola ma menasuka azala saint sauf na mona batu misupe baleka pia kana famille comme si ndé mutalibabe ayeko bonga na suka po batu tu a famille no bazwa o ba chola e ayeba bango
mokolo ya kozwa ayini bango te meyebi ke ngai na moto tosola alinganga te oyo eza na tanda soki nazwi ata naoseka na bango naokabela na bango me nalingi bango mpenza te koboyaka te badipute motu nzambe alekisaka biso alingaka alakisa nanu bato bizaleli na bango boza na bango mpo sino te na confiance na yo kondima te omoni oyo ndeko na ngai asimbelanga bana nzoka nde moto abebisi olo bana ye conseil napesi keba epuis kozaka bilakalaka te mpo ndeko akufi matanga sika ondima kozwa bana ya na engagement na cimetière ya lokola okufi ngaka nazwi bana oyo ntango moka te koleka na ndenge osambaki okosaki baza na kindoki mpo se débarrasse ozali keba na bilobaloba makambo na zo basi ozo comprendre nga vi lezo ata oza koloma ebembe so bakineli yo mpo aserke kolelo ekochange te ekochange eza su ya matanga te komi ya kilo risque modération tambola na ekenge conseil kaka nazoloba soki olingi oresir na vie za lokola baba ata bombe ebeti nsima mokongo atournaka ata tala mpo ayoki na ye te kanga matoi ya vanva na vie mokoka koyoka seke mpe soki atourne atali seke mpe matoi efungwami koyokaka bato te eza na bato bakotyola yo nzela kobonga fo tyolama soki osekami to komona risiti te nzela kobonga yaka lokola na baventure kende komonaka nde boye biso mabe na biso tolulaka bato batelemi likolo bamonani nzela balekelela toboya komo oza na poso bima champion moboyi nzela oyo champion elekiselaka motu mpo akoma kuti kuna bajeune mingi susika koma mvwama nzela koleka koma mvwama alingi te azokatela vi kono ndire na nzambe baza bapartenaire bakokitele bomengo lokola koli kasi nakomi kaka na 30 ah patron yo namona lebele ngasi nakomi kaka na 30 mopao ozali awa okomi na ba 20 combien tokei zala liboso okotalisa biso mboka place eza okobunga yo bato baloba va yo ngai na kotamba na fatire te okuna chambre ayera pamba ya pina bibamba oza nango yo osaka na mboka oyo tozali awa oyaki deja ozali tokozala toke mona alakisa vie fozala vie ntango ozopesa bapromese kenge kosimba bamona kode attaquant ye babale bakumiso na quartier mokoto omona stadi tokokamwa te azalaka joko bandaka kala vie na sepelaka na bato bazala awawa te akeko mpe esimbi ta change oyo so baotyola ye baotinda ye nde avabi atia bina match ba orge seulement arbitre otala non orge lekebele tour oyo kende coup de tête sango tina cité obiki abimaki ba orge ava tia obiki azaki coopérer ava comme patron schéma ya vie yo sa palmarès oringo bima champion so kuta na adversaire coupe aux na valeur te ata ko lokota mbongo eza na condition faut ça na courage ko lamkaka 5 heures pour kuta moi ça m'a pas ko saki na 4 heures muntaba 9 heures ko kota 50 fois tawa sakana so tana 50 fois obende katana ki sasa mo lotana mbongo katana amoni ke katana mukomisi na lota pe ka ndango asima yo bishema te abamba place na salela ngo na lokota 5 ya sika ta be katana na ngina ba na bika na salela ngo to bishema vi fo yeba ngam na oluba awa na ote yo tout nzamba lingaka yo lipamboli abongisa me pozwa mérité kolo mukila yaka na nzela nini obi nzela nye mwana muke na ndaka banye sangana ko équipe nationale grippe yaka te ya bongo yo kweka ngana ko na ndoto oya yemuka sacrifice bongo ya batu misusu te bishema te tala ona olo basoko yo kinga base a fo biloko na ebela soko solamba na milinga ko banga milinga te sakamba manepe epepeli paka kotoka okolia pe sokolo longi milinga sidi na tongo sokolo lamba stress nyoso na ma santé zongi o gagner procès yo za wapi na ko milinga te nzeto bakono milinga nakeka ko lala bolole yo ngati kana terrain na ndimi nzote kota milinga me fufe bela nga na ko traverser na extrémité nga se simbi ate mbanda ke simbi te kolwezi sena yawa guerrier na jabisa yo guerrier sena moni kope simbi te na rater luka diamana comme tout na mabanga na langer conseil na pesio so kope simbi te na quartier tous les copinga bagarre est-ce que ba wese na bino tondi na yego sala on sachez kaka nani ataka ils étaient chassés yelanga nini so pesi mbongo na somba pétrole na zimbonga pétrole na koti na mbonga ekolo na ina mai na kosi pétrole
mbwenge bandi depuis na pétrole bandi mbwenge na pétrole yo va tracer yo est-ce que nyako bomanga et uti na bato ko zonga na bato di saka na vie tala na pese ba schéma so yo kinga challenger ngani ngande zala takato kende o ya vi manka o ngaye ngaka tumususu akomi na ja 30 yo kanda zo tuna bato pesa nga conseil passa na sala nini yo zaki aveugle fongoli miso na campagne d'évangélisation otalaki wapi po comme retourna nga lero outi wapi obimeli wapi ngambo nyosa kisaso le kana ba 20 à 30 ozala wapi yo même utamboka retourna nga conseil yo tiens keba na vie eza capacité à charge ndongo outi na ndabo tant boyaka na terre total 20 000 francs pa ba massa ya mbonga maseki mais ngana palata 1000 fois na bimisi et dans ba petit na ngana paini c'est qui fait responsabilité ba e banda schéma ko ça bon le ko pombela mais na ko batama tala bato ba chevi bar ba outi na misère ezangati na 1000 fois bombi 1000 fois bombi 1000 fois bombi 1 mois 2 mois 6 mois 2 ans 4 ans que notala est prêtre tant on a changé vie et à simbiki cité technique de guerre ko batama pa bima na challenge ganisé bozela qui comme victoire na ndela prince mais na ndela sima a combien fabino pour dire ko 4 toujours la course na ben comme ça zo comprendre nga schéma ça c'est la vie to j'ai avantage na vie to bela kate ata to le mabe to la bien nzamba pesi so fait faire nana ko to hôpital de tout ça hôpital ba manka to sala biyo manzambe combien on a biyo contre nzambe matika biso c'est un sauf soko la mungina tongo zu ko pito bimina tongo bani makamine na ba no frère biso tout sala ngo tala tout le monde soko za pierre la mungina tongo bandaka na banzembo nzamba atana siffler alléluia papa journée bonga koyeba ya jobe bombaki au fond ce séminaire yo moko makamne bisiyo mais ça aussi mbonga tena poste a changer on a que si ça fasse be nzembo wana na ba no ba vie to tevika kamazana mwasi a cheze mina mwana bébé andimi mwana sanga kushi na bar batika kombone kaka za mutu munene yo nda seleba ngapenda régime na ngai baby sanga baby ngasa meni 3 tiribote na lala kate e comme nga biti mais tanga sanga mokate ye wana na pompe ya guma moloko linga tongo la main liburu po saka na vie yo kitemba mais ça ma fola ngako kaka opira mulangi kaka sinate ba miami yo tanga ko mika na mbongo nda omiwa yo kwa kana liboka ba miami pikola yo bo saka na vie tala ngana zebisa moninga bagara challenger mais ça chasse nga fato kende oya pitala vie na otia na ndenga stratégie yanduka ozala mafuta tabalaka tango sana moto oya kotika batute biso tu ba joueur na terrain comme ma supporter a bololo te équipe gagner pour la ligue rapide mais ka ko kumisa to betaki bien au lieu mbongo ngo fa fion zana terrain yo biso tu ba supporter tu ba joueur na to so comprendre tu as vu match so lingi fait simba c'est plein de courage ndima quartier ba tonga ko na ndinga courage ozanga ba copiter ozala vainqueur avant mais keba oza courage mo bongite po biko ko batela te ona lo baka o matela velo zanga chaîne ato pédaler mo okende te ko yebana on comprend nga très bien zala wana so bozaka na famille ya bokwe ya bomba masolo na kitunga toke terrain abo pesa nga penda kopo nga famille na bise sala kombo bobonga bokwe yo bisaka na vie pak ko tamba na ba photo fait tokenda kaletika misuna mesa tala ngo consoler yo ko yeba ko na faux schéma n'était ça comprendre nga vraiment base nzama pambo na lela bino tout fort. Merci mingi Ozaki Pasteur John Obolingara mingi partout dans le monde Ozaki na posa bomona ye Pasteur John un mot pour attendre Christ London TV kolo nango komona Rosette Pams un mot pour la Christ London TV et ça la vraiment bien maman Rosette Pams à Hollande en direct depuis Londres. Christ London TV vraiment l'initiative va bien vraiment ba idée à ça la bien bo s'abonner peu massivement vraiment ça la bien na moni cordon na moni cameraman yomoko na ba tantinto zawana vraiment nzamba pambola tant on va retourner pété yango base combo na aigle de la presse Mishka et aigle de la presse qui togo base yango de base donc il bon s'abonner massivement quand tu le barake vie les appels mais ça peut kaka que bato ebi mai ne bala makasi ko le renforcer na jité au zinda kenga ande mutu les à côté ni tiko bika ba bendi au secours ba muta kokaza la kate respect à mutu po ba pesa valeur tambola na fufu po zambisi mbangu so côté demande à tous les deux côtés pierre ba mo ko la fantine mais nzoko kufa na mokata solo makam nazo ba so comprendre nga aiza challenge ya toke vie et c'est la mututé quand la vie corner
tika komipesa faute yo te moto osenga mokili nzambe nde atya biso koya na famille pauvre eza libabe te bato nyonso batya mituka na prince batu na famille riche te yeba technique de guerre zala challenger Renault 4 fungola prince matikela bakiachi na bavoiture misu nzela est-ce que prince ekufa sala attention combien de patrons basomaka mituka bamona biso pamba tongo mokuta bona babisi obunga bato na bafrançais kilo tima piétiner oyebi ta eza pesa konyatanyata leka mukongo ntango osomaka mutuka toyeba okweya sakana eza kwata okanti kondeli bosa eza kokoma obanda bina match na premier mi-temps longola farezo chaboye bopola 4-1 okoyeba Pasteur John numéro pe sala bien batno so bala numéro nanga eza 084 75 18 112 na pesi bino nyonso bolingaka nga partout mbote surtout na pesi mbote na ye moko mwasi nanga Blandine gros bisous chéri place au ça na pesi mbote na Adeline Mboui maman na Christophe Bonzembe hein Adeline Mboui maman na Christophe Bonzembe vraiment merci place au ça na pesi mbote na ndeko nanga William Anona na Strasbourg papa na 14 gosses y compris ba régie le cerveau bino nyonso boza kuna na ba Patrick la Villonnière donc boza ebele ba Elodie Chimitaire donc wana base atelier pete na Strasbourg fan club na pesi mbote na ngai na Mimi ayiko na Cape Town na pesi mbote na staff nyonso ya limité 15e mairie Bobozo 129 na pesi mbote na bandimi nyonso balanda nga na bi partout sans oublier Coach Gisnovic place aux Dada tempote Oumela sur betka plus 44 74 24 02 54 37 au Mobimba sans oublier Mel Parfum pendant la grande marque en détail en gros il y a pendant base sur betka plus 33 75 39 030 94 au Mobimba na pesi mbote na bino so bondiranga on a dit que partout le monde entier na le labino tout fort o ayoki mbote te alimbisa bozanga na kati mbote na zotinda kwa kifunda soki za dongi mbote na ote soki za munene diminango soki za taille na seki mbote na yo vraiment nzamba pambra na le labino tout le monde entier merci tina ba wapi ba tena semaki batika ona goma binanga staff côté base musep singa papa tozana soyo na bi que partout to la pete saka ndenge sala na bandeko nanga victoire est-ce que na rabino kuna na kapela wapi na ba quartier 1 donc to la pete base vraiment chaîne abiso ya Chris London TV bo s'abonner massivement ya bino ye na sa ya bino mingi ba fungo cette église mais si tu fungo cette église to chango wapi c'est que to cha église moko ticket colonnette na stade ça ça comprendre pour boleke bele so na kiti ko songa na ngote ko makambo communauté base. Est-ce que vous comprenez très bien? Merci. Merci à trop. Merci Pasteur John. Bandeko bozaki bili Yolanda Pasteur John. Oazape moko ya tolé peut taper sur biso na mboko Congo. Soyez toujours branchés à Christ London TV. Ba nini za tellement ebele, ba invité baza tellement ebele, mais soyez toujours branchés à Christ London TV. Quand moi je le salue ba tout ba soutenir na FRE et kende liboso mama na Rosette Pams Dodo Malabuna, sœur na Christelle Kizola ya Ozias Kianfu. Viens en propre à l'embongo, garçon capable na Hollande, à Mbote.